Banza London TV. Ndenge tomona lelo, omona artiste moko boye, Nzambe aélevé ye, akomi na succès makasi à travers le monde. Ale azobenda bato n'importe quoi, bato ya maboma, bato ya bilobaloba, azobenda bango na pembeni. Bato ya maboma, bato ya bilobaloba, azobenda bango na pembeni. Entre temps azoyeba te azotia crédibilité na ye en jeu. Banza London TV. Fally na Ferre. Bon, soki obi par rapport à Fally na Ferre, bon, bakopesa différence wana sikoyo te, mpo babureau même capacité intellectuelle ekokani te. Ah bon? Babureau même capacité intellectuelle ekokani te. Ah bon? Banza London TV. Quand Dieu te fait grâce ya kozala élevé et que bato bayeba yo, ozala miroir na société, c'est pas donné à tout le monde. Mais il faut yeba nani oyo akozala pembeni, pas n'importe qui, mpo bato mosusu bayaka, ye ayibi ono mpemba, ake nango. Mosusu akoya ye na bilobaloba, mosusu akoya ye na bisalasala. Oyeba te ke yo omonaka mpasi mpo okóma na niveau oyo okomi. Yango omonaka entourage ezalaka n'importe qui te, n'importe qui te. Banza London TV. Wenge ekabwanaki te, ozomona. Mais eye okóma na temps moko boye, ntango badislocation esalami, parce que Wenge moto amemi makambo ebele ebele ya bien na mpe mosusu ya ndenge wana. Ah bon? Oui. Ah bon? Oui. Banza London TV. Ozomona baartiste ebele baza élevé e bakomi na succès mondial, mais bazoyeba kopona te oyo nani akoki kozala pembeni na ye. Ce qui fait bazwi bacamarade, bazwi baconnaissance, bazwi bato ebele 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 ebele, oleki babakisa un plus na entourage ya bamusicien to ya artiste wana. Ale bakomi créer lisusu baproblème. Banza London TV. Ezopesa buzoba makasi, buzoba makasi. Baentourage ya lelo bazoyeba grandeur te, parce que tu vois, soki moto aza élevé aka mpona bamusicien te, okozala élevé na journalisme, okozala élevé comme étant ministre, mais bapoliticien bana baentourage na bango. Donc soki oponi entourage ya mabe, ebaki okwei. Banza London TV. Yo oya ndeni, obanda nini, akuti nini, okutana na Macron. Donc baza entourage ya Fally, mais bakutani na opportunité wana ntango Fally amemi Macron na Bandal. Bango mpe bazwi opportunité wana ya kokutana na Macron, mais na temps réel baomona ye wapi? Ata kutu bourgmestre mosusu ata omona ye te. Banza London TV. Bana Mobutu tu balingaki Zaiko makasi. Zaiko eza patrimoine. Donc présidence Bumba balingaki Zaiko makasi à l'époque. Donc basalaki makambo, bakotiaki mpo azalaki très proche ya Zaiko à l'époque. Banza London TV. Lelo ekoti na buzoba, ekoti na buzoba. Oh, je me souviens encore, mpo biso tokoli na Bandal, eyaki na papa na biso mo baobenga ye PDG Sonnerie. PDG Sonnerie wana azalaki très proche ya Zaiko. Bato bazalaki kala bakoyeba ye, bando babenga ye PDG, mais azalaki PDG ya entreprise moko te. Ah bon? Mais azalaki très proche ya Zaiko. Oyebi ke na ntango moko boye ekomaki Mobutu, le feu maréchal Mobutu, azoyamba ba PDG ya baentreprise publique oyo ye atiaki. Oyebi ke papa Sonnerie mpe akota na kati. Oh. Banza London TV. Oui, bonjour, bonsoir, bana nyonso tout ya chaîne Bolinga Bolanda Makasi na kombo ya de Banza London TV. C'est moi votre humble moto, hein, na kombo ya Denis Merveille. Alors nazanga moko te, souvent tosala ba analyse na bandeko mosusu pe baza na connaissance, oyo bayaka pe ensemble na biso mpona kopartage na biso même avis. Naali na moko na ya mopanzi sango ya Congo démocratique na kombo ya Omos. Je pense que aza na côté moko na ngai. Ce cameraman, soki ozali même langage na ngai, okofongola mpona toyamba déjà invité na biso. Bonjour, notre humble moto. Bonjour, bonjour Merveille. Ouais, comment vous allez? Ouais, la santé ça va, Dieu fait grâce, donc on est là, ça va. Merci beaucoup. Okoki ko présenter yo moko na mpo bandeko mosusu bameka lisusu koyoka. Donc votre humble serviteur Omos Bainyama, la noblesse de la presse congolaise. Donc naza mopanzi sango, journaliste awa na Congo, et puis na Dembanza London TV chez monsieur de Brino original. Ok, merci beaucoup. Biso awa nyonso ezalaka boye, tout ça, voilà. Tosala analyse, toumela na biso mingi te, mais eza mpona kofaire comprendre mo moke na bato balandaka biso de partout, na bato oyo balingaka bonne musique, bonne compréhension. Tozali na moko na biso awa oyo akoloba, oyo akoki koyembola biso encore une fois de plus par rapport ya matière ou soit ya baévénement oyo eleka na mboka na biso. Notre humble moto tobi, tozosala baanalyse na ta mokie, mais bandeko baki kocomprendre quelque chose par rapport ya musique oyo ya kala na musique oyo ya lelo. Nayebi te, côté ya baporte parole na côté oyo bato basalaka baanalyse musicale, différence ezali nini? Merci beaucoup, Merveille, pour la question. Bato ya kala, musique ebandi lelo te, hein? Kala baporte parole bazalaka te. Porte parole ebandi kaka na époque baRoger Ngando, ntango bazwi ye na Wenge. Tozolobela par rapport ya baentourage. Merci beaucoup. Entourage, baporte bango mpe bazalaka entourage ya bastar. Kutu opesi susu mwa ndangisa mwa moke. Tobi par rapport ya baentourage ya bamusicien ya kala, lokola bapapa Lutumba, lokola ba Rochereau, Tabu Ley, baFranco, baza mpe baentourage na bango. Par rapport na bango na kala na bastar oyo bazobeta lelo, différence ezali nini? Merci beaucoup, Merveille, pour la précision. Moi, je pense que musique ebandi lelo te. Entourage, moto tout oyo azovivre na mokili ya bato azalaka na entourage, mpo moto avivaka na banyama te. Même na bafamille tozalaka na baentourage, bandeko, bafrère, bacamarade, baconnaissance bakoentoure biso. Mais par rapport ya musique, ndenge outi koloba wana, c'est vrai que musique ya kala, entourage mpe ezalaki. BaLwambo, papa na biso, baTabu Ley, papa na biso, bazali mpe na bacamarade, bazali mpe na baentourage na bango. Ezala bapapa Lutumba Simaro. Oyebi, jour mosusu naolanda émission, nayoki maloba moko papa Lutumba alobaka kala, alobi: "Mokolo nakokufa, kake kobeta tita tita, olobelaka bato maloba na ngai ya suka. Moto na ngai bakamata, basala monument. Soki mopaya aye, balobela ye sango." Biso nokanisi kaka nzembo, alors que tita tita wana azalaki bras droit ya Lutumba. Donc Lutumba azoyebisa ye ke mokolo na kokufa, kaki ekobeta, motu na ngai bakamata, basala monument. Mais par après, tant tokoli, toyo comprendre que tita tita wana aza papa na biso nete so aza kaka en vie ti sikoyo. Donc azalaki bras droit ya papa Lutumba, mais papa Lutumba otika testament, maloba, mais atangi koma moninga na ye wana to kombo ya bureau na ye wana ya l'époque. E maloba wana ekokisama, mpo wana eke Lutumba akufa, basalela ye mpe monument ya motu apamba, batiango na 24 kutu lelo ekoma na Nyangwe. Ozomona, c'est-à-dire pour te dire que baproche ya baartiste to ya bato babandi lelo te, banda kala, mais baépoque eza différent. Ntango bazaiko à l'époque baye mpe na baentourage ti baza mpe na baentourage ti lelo. Je me souviens encore, mpo biso tokoli na Bandal, eyaki na papa na biso mo baobenga ye PDG Sonnerie. PDG Sonnerie wana azalaki très proche ya Zaiko. Bato bazalaki kala bakoyeba ye, bando obenga ye PDG, mais azalaki PDG entreprise moko te. Ah bon? Mais azalaki très proche ya Zaiko. Oyebi ke na ntango moko ekomaki, Mobutu, le feu maréchal Mobutu, azoyamba ba PDG ya baentreprise publique oyo atiaki. Oyebi ke papa Sonnerie mpe akota na kati. Oh. Akota ntina présidence, bayamba ye na Mobutu, apesi ye mbote. Mais Mobutu kanga moni, atuni: "Mais yo PDG entreprise nini?" Abino: "Na PDG ya propre entreprise na nga." Ah bon? Alors qu'azalaki très proche ya Zaiko. Mais par rapport bayo comprendre ke parmi bato bakotiaki ye na présidence, bana Mobutu bazalaki na kati, baniwa banini, parce que ye azalaki très proche ya Zaiko. Je crois ke bato bazalaki kala bayebi ye très bien, vie na biso ya Bandal, je crois na Bwete, papa Sonnerie. Ozomona, mais azalaki très proche ya Zaiko. Ye kokomeka te na Zaiko. Mobutu abengaka ye nsima courageux, po comment est-ce que un individu akoki kokota côté ba PDG ya baentreprise publique bayali? Et puis ayebisa Mobutu ke nazali PDG entreprise na nga moko wana. Na hotel kaka ke bainfluence to baentourage ya oyo ya kala, mais lelo ekoti na buzoba. Oh, toyei vraiment moke par rapport ya entourage oyo toloba ya PDG. Est ce que protocole azalaki te mpo koenregistre ba PDG bazalaki reconnu na époque wana? Mais ezalaki bala likolo. Ah bon? Ezalaki bala likolo. Ah, yo okota yo na présidence ndeni ozokende na présidence. Ngai akendanga plusieurs fois, na profité kopesa conseiller du chef de l'État, monsieur Christian Ngala, je crois, ainvitanga plusieurs fois na présidence. Donc ntango oya, banga koenregistre, et puis bayaka pa apamba te. Soki oye par invitation, komona ekota avant, bayebi ke un tel akoya na telle heure. So heure wana eleki, bakoti osu, tozongi ndako. Ozo comprendre? Donc c'est juste pour te dire que ezalaki bala likolo. Donc na bato mosusu bayaki na présidence, bayebaki à l'époque nini wana, mpo ana osola mpe bien. Bana Mobutu to balingaki Zaiko makasi. Zaiko eza patrimoine. Donc présidence Bumba balingaki Zaiko makasi à l'époque. Donc basalaki makambo, bakotiaki mpo azalaki très proche ya Zaiko à l'époque, ozo comprendre? Mais akoti, akutani na Mobutu, c'est pas donné à tout le monde. Imaginez quand nde Fatshi aza wana, yo approche moko kaka ya musicien moko ya bobu, obimi wana, okutani na Fatshi, eya blague te. Donc peso exemple, Macron ayaki awa na Kinshasa, Fally, à travers Fally, Fally amemi ye na Bandal. Bamasa to ya Fally bazalaki nzinga-nzinga, Fally baprofitaki nango kopesa Macron mbote. Yo sikoyo, à part soki ndeti ezalaki na nzela Fally te, yo oya ndeni, obanda nini, akuti nini, okutana na Macron? Donc baza entourage ya Fally, mais bakutani na opportunité wana ntango Fally amemi Macron na Bandal. Bango mpe bazwi opportunité wana ya kokutana na Macron. Mais na temps réel, bomona ye wapi? Ata kutu bourgmestre mosusu, ata omona ye te. Donc c'est comme ça. Donc entourage baprofitaka mpe des fois na bagrâce ya baleader, entourage bamemaka mpe un plus. Mais lelo ekomi mwa ya kokamwa, entourage ezosala buzoba makasi koleka. Tout ça ezopesa buzoba makasi. Baentourage ya lelo bazoyeba grandeur te, parce que tu vois, soki moto aza élevé aka mpona bamusicien te, okozala élevé na journalisme, okozala élevé comme étant ministre, même bapoliticien bana baentourage na bango. Donc soki oponi entourage ya mabe, ebaki okwei. Napesi yo exemple, les grands prêtres, Jésus-Christ de Nazareth, mokili oyo, monde ezalaki ya bango mpo azalaki Nzambe. Aye, aponi kaka 12 personnes, ezalaki entourage na ye. Entourage. 12 personnes apamba bazalaki entourage ya Jésus, mais bagafer mpe bazalaki na kati. Mpo bandeke na kote moko to bakangi Yesu, bamosusu bawangani Yesu. Omona baentourage. Donc entourage ebele bazalaka na buzoba. Mais ntango Nzambe aélever yo, faut ozala prudent, faut mpona bato ya bien kozala na bango, mpo bakomemelo mpe makambo, bako mpe kobebiselo makambo. Ndenge tomona lelo, omona artiste moko boye, Nzambe aélever ye, akomi na succès makasi à travers le monde, ale azobenda bato n'importe quoi, bato ya maboma, bato ya bilobaloba, azobenda bango na pembeni. Entre temps azoyeba te azotia crédibilité na ye en jeu. Et tout ça, ntango bato baotala, bao banini, a entourage ya X, entourage ya Z, ezokita mpe personnalité. Donc il faut kokiba makasi na entourage. Merci beaucoup, balandi surtout ya Demande à London TV. Bo aimer, bo commenter, bo partager ba vidéo, c'est très important. A tozo finga te, to finga raté. Eloko, so ezali A, tolobi A. So couleur ezali pembe, tolobi pembe. Eza soit eza kaka analyse oyo biso sala siko par rapport ya ba entourage oyo ya ba musicien biso akala na musicien actuel. Entourage oyo uti ko expliquer biso sikoyo ke na kala bazalaki na crédibilité. Yango moyi ba côté na ba présence, tout ça. Est-ce que lelo tokomona entourage ya musicien moko? So, bon, lelo ekomi système ya porte parole ni moi trop côté entourage oyo akoki mpe kokende na présidence, ake kose présenter en tant que un leader neti baleader nyonso tout, ake na présidence, adiembeli peut-être vent moko boye ya bato ya barang moko boye babengi bango na présidence, akoki mpe kokende kuna ou soit akozala accepté te kuna na présidence? Non, mais il faut yeba eloko kosala. Yo moko ozoloba bien, wana eza haut niveau, hein? C'est pas donné à tout le monde. Ovandi kaka olamwi na ntongo, obiki no nakende na président, okosala nini so babengisi yo te? Est ce que lelo baza te bato ya bongo? Bato ya bongo bazali. Nde balobaka nani oyo moko afingisa banani nyonso, boyebi bango oyo nde balobaka wana. Alors, mais eloko na oyebisa yo kaka, eloko moko il faut oyeba, entourage, ça dépend d'une personne à une autre. Donc toyebi soki même na bafamille tozalaka na baentourage, mutu ye moko nde asélectionnaka entourage na ye. Ozomona même Moïse, ntango Nzambe baotinda ye akende olibérer bana Israel, apesi entourage, baAaron, banani, et puis azoyebisa Moïse ke abi: «Je te ferai Dieu devant Pharaon et Aaron ton frère sera ton prophète.» Ezalaki entourage ya Moïse mpo baaccompagne ye. Vision na ye. Baaccompagne vision mpe balibérer bana Israel na Égypte. Ozo comprendre? Lelo mabe eza nini? Na opesi oyo neti exemple, kala lo bobenga bango baentourage, bapire, baproche, eya kaka bakombo ezochange. Oyo wana proche nanga, wana bureau nanga, eza kaka badénomination moto ezochange. Kala ezalaki makambo bapire petit. Na opesi neti exemple, biso wana génération Wenge, à l'époque banda obenga bapire petit. Exemple neti JB azalaki na bapire petit na ye. Oyoka na nzela moko azobwaka petit bourreau Willy Star de tout le temps, de tous les jours. Willy Star aza ndeko na biso, de temps en temps napesi ye mbote. Willy Star azalaki proche ya JB. De même Wera azalaki na bapetit na ye. Awa totanga bakoma mosusu ate ntango babwaka bana Bragaja, oka bana Bragaja manjaka mankoi wunge no ekabwanaka te. Donc bazalaki bapetit na ye moko, bajean Jiko bazalaki wana ebele, bamosusu bana bapoto na biso babwa mbote ebele. Donc okofuka te, mais bazozwa mpe allure to façon d'être de même ndenge leader na bango azalaka. Mais Wenge ekabwanaki te, ozomona. Mais eyi okóma na temps moko boye, ntango badislocation esalami, parce que Wenge moto amemi makambo ebele ebele ya bien na mpe mosusu ya ndenge wana. Ah bon? Oui, mais après, ntango baartiste bakomi olongwa na baorchestre, baosala nde bafali balongwaki, bafe moto asali baorchestre na ye, amemi mpe bamasa na ye. Ferre azali na bureau na ye mpe. Est ce que bato Ferre abandaka na bango eya kaka bato baa na bango ti lelo? Non. Ntango Ferre abandi carrière solo na ye, ayi na bamasa na ye, hein? Bamasa na azalaki na bango, bazalaki na ye pembeni. Mais lelo soki oki na proche ya Ferre, parmi baproche ya Ferre, omona mpe ke achanger mpe makambo. Voilà. De même mpe soki oki pa Fally, oki pa JB, de même. Donc différence ezouta place wana. Lelo mwa légèreté ezali, ozomona baartiste ebele baza élevé e bakomi na succès mondial, mais bazoyeba kopona te oyo nani akoki kozala pembeni na ye. Ce qui fait bazwi bacamarade, bazwi baconnaissance, bazwi bato ebele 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 ebele, oleki babakisa un plus na entourage ya bamusicien to ya artiste wana. Allez, bakomi créer lisusu baproblème, tu vois. Donc il faut koyeba kosala sélection ya bien. Eyaka mpona bamusicien te, mais mpona tout le monde. Quand Dieu te fait grâce ya kozala élevé et que bato bayeba yo, ozala miroir na société, c'est pas donné à tout le monde. Mais il faut yeba nani oyo akozala pembeni, pas n'importe qui, mpo bato mosusu bayaka, ye ayibi ono mpemba, ake nango. Mosusu akoya ye na bilobaloba, mosusu akoya ye na bisalasala, oyeba teke yo omonaka mpasi mpo okóma na niveau oyo okomi. Yango omonaka entourage ezalaka n'importe qui te, il faut yeba kosélectionner. Merci beaucoup, mwana mboka. Tokomi biso kochuter, mais toza toujours na même à lire par rapport ya baentourage oyo toti oloba ya kala na ya sikoyo. Apport nini oyo baentourage ya bastar na biso lelo oyo baza baporte na baorchestre na bango lelo ba, donc wana c'est ba bureau, tout le monde babi bureau ti bureau ya Ferre, bureau ya Fally, bureau ya Kingandi, etravaillaka bien, etravaillaka bien te? Badifférence ezalaka nini oyo tolobaki bureau ya Kingandi ezotravaille bien, bureau ya Kingandi ezotravaille bien te? Différence ezali entre deux stars wana makasi oyo tolobaka na minute oyo, Fally na Ferre. Bon, soki olobi par rapport à Fally na Ferre, bon, bakopesa différence wana sikoyo te, mpo babureau, même capacité intellectuelle ekokani te. Ah bon? Oui, capacité intellectuelle ekokani te, na sens que bato baza pembeni na Fally, est baza na capacité intellectuelle na bato baza pembeni na Ferre? Bato baza pembeni na Ferre baza na capacité intellectuelle de même nana bato baza pembeni na Fally? Tokocompare bato mpona bongo te. Moto ya moto aza na bato na ye, mais sauf que bato baya kotala baaction oyo bato baya kopose. Ozomona, napesaki yo exemple ke même Fally, ezala Ferre, bacamarade babandaka na bango ntango abandi carrière solo, eya teke bato baya na bango ti sikoyo. Est ce eza te mpo na cas ya ingratitude? Obandani na motu, peut-être amemi yo ntina toi, lelo okomi élevé, après ntango okomi na place okomi wana, obandi ochange. Est ce que ezali manque ya considération te? Eza nango problème ya ingratitude te, eza makambo ya temps. Yo, est ce que kozala entourage ya musicien eza mosala ya mosala da? Yo oza entourage ya musicien moko songolo mpakala, bokovaa ne 10 ans tant que ami na yo, soki omoni makambo ndeko mabe, akopusa wa mosika. Baale Nzambe baa na poto, biso oyema baale Nzambe. À l'époque ntango Fally abandi carrière ne sika, Alain Nzambe azoya na batelese to wana tozoyamba ye, c'est un ami, napesi ye mbote ya na Paris. Est ce que omonaki so na bamakambo mpa pamba? Azalaka so na makambo wana te, mais asoutenaka toujours Fally. C'est à dire, il y a un temps pour tout. Kozala proche ya musicien eza mosala te, c'est à dire eza kaka ke moto wana aza na yo bien mpo oyebi ke bozalaka na ye bien. Okozala pire ye na temps moko boye, ntango mpe akomonaka no osali faux. Na opesa exemple moko: à l'époque ngai nayambi président Verckys Kiamwangana, paix à son âme. Nayambi ye na émission. Na kati émission na oyamba président Verckys Kiamwangana Mateta Wazola Nzimbo, à l'époque président Verckys azo critiquer Papa Wemba et puis azalaki na secrétaire na ye Aimé Basale, aza vivant, secrétaire général ya Unico. Abi Papa Wemba ndenge aza wana, napesa ye mpe bamongo ebele, bamission ebele, mais aresisa te. Alors Papa Wemba azalaki na poto, entourage ya Papa Wemba bazalaki na Kini, balandi émission wana. Ntango Papa Wemba auti mikili ya ye, bayebisaki non, vieux Verckys alekanaki na émission na secrétaire na ye Aimé Basale, aza vivant, napesi ye mbote ebele esika azali. Na émission wana epai ya Omosta, alobaki, balobaki boye, entourage ya Bokulu basiliki, balanda Aimé Basale. Babeta ye nkuba. Oh. Nazoyebi biso eza bavérité. Aimé Basale aza vivant, secrétaire général ya Verckys, ya Umiko. Président Verckys abengaka na ntongo, abi au moins babeti secrétaire na nga, nakoki kondima yango te. Ye faut ya na porter Papa Wemba plainte. Oh. Na ye na ntongo pa président Verckys na VV Sainter, toke na banque moko eza na Victor wana, bimisi lar, abi na okende mpo na porter Papa Wemba plainte. Entre temps deja ezalaki na bémission ya dimanche, alekisi papier na bémission tout ke aoporter Papa Wemba plainte. Alors à cette époque banda osala liquidation ya Sokoda. Sikoyo bamusicien tout, presque majorité, basanganaki na réunion na Stade des Martyrs. Président Jossart, Papa Wemba na ye moko mpe azalaki, bamusicien ebele. Sikoyo lundi na ntongo tokende mpo akoporter Papa Wemba plainte. Ayebisi ngai, abi naobenga yo tokende, parce nalekanaki nene émission na yo lokola babeti na secrétaire na ngai, naoporter plainte. Tokende sikoyo, bamusicien baobenga vieux Verckys. Nzela nzela wana. Non, kosala boye te, yaka nano wana Martyr. Président Verckys afashi, abi te, il faut na porter plainte. Mais donc tokomi côté ya Stade des Martyrs, motema na ekiti, tokoti na kati ya Stade des Martyrs, bamusicien tout bazalaki, nayaki le seul journaliste. Tokoti na stade, tokoti Blaise Bula, Papa Wemba, président Jossart, bato bayaki ebele na vie na biso ya Bandal, komona ekiminga Mondonga, le vieux Jacques Mondonga. Ntango tokoti, bamusicien bakomi kosepela, baye bayambi vieux Verckys, babi non, ezalaka te, yo oza vieux na biso, oza papa, comment toke kofunda petit na yo Papa Wemba? Bayambani, esili. Mais bato babetaki Aimé Basale oyo azali secrétaire ya Verckys, eyaki baproche ya Papa Wemba na otanga bakombo te, ape vivant ti lelo. Ozomona makambo baentourage bazalaka nango, c'est-à-dire bamemi likambo et puis baréagir na ndenge na bango. Na opesi exemple, bamaître mibale bauti kobunda, maître Kiwakana na Jeep Bilanga Makofi, bazokisi moko, baza pamba baentourage ya bamusicien. Ozomona yango, tolobaki makambo wana, ntango ekomata likolo ekozongela baleader, eyaka mpona bamusicien te. Mais ntango oza na entourage, il faut surveillaka bango makasi, et puis il faut yeba nani kozala pembeni na yo, mpo makambo mosusu baentourage basalaka, bamusicien batindaka bango te, mais ake na ndenge na ye moko, mpo alingaka pire motu na ye aréagir. Bato balobaka kaka nini, un tel moto asali, alors que moto wana atindi ye te. Mais pardon, baentourage actuel bango mbala moko mpona question ya temps, baentourage ya actuel balobi ke baza kovivre na baartiste ensemble, c'est-à-dire que par communication baartiste mingi bango bazotindaka bato na bango, baentourage oyo lelo tomona makambo ezoleka na to lelo. Fally Ipupa mi baentourage na ye na Poto. Lelo ekomi mambo ya kobaluka baluka, bakoki kosala batirement bango na bango, mais balobi ke avant tout Fally mpo nde ande kotindatinda bango. Sikoyo nayebi te version ozolobelaki, baentourage bango moko baoporte garant ke ofingi artiste na biso, biso oyi korépliquer, mais autre temps bato mosusu bazolobaki non, bastar bango moko batindaka baentourage bango basala bamabe wana. Baartiste ebele wana oyebisa o na kutu ye, baartiste ebele ya Congo ya minene ebele babangaka makambo, baevitaka makambo makasi. Neti nani? Baza ebele, baevitaka makambo. Eya te ke non, soki oza na relation na monde entier, olukaka makambo. D'ailleurs kutu moto so akomi élevé makasi, aevitaka makambo mpo ayebi ke crédibilité na ye ezali. Donc batindaka bango te. Bon? Opesi exemple ya Fally, bato amemaki na Poto baza entourage na ye te. Oh, na ndeni? Baza nde bacollaborateur, c'est-à-dire bacollaboraki. Ah bon? Oui, bato oyo tozomona ba entourage na ye te. Entourage ya Fally bayali, afali na bamasa na ye, ape na bavie na ye bazalaka zinganzinga. Hein? Baedi Badiata, est ce que Edi Badiata ya mbula moko na Fally? Te. Normalement aza vie ya Fally, mais aza entourage ya Fally proche oyo tout le monde ayebi. Donc so likambo ebi na monoko ya Edi Badiata, oyebi ke ebimi na monoko ya Fally. Les restes oyo batikali eyaka bato ya pembeni pembeni. Donc okamwa te so babebani to babongisi, c'est normal. D'ailleurs on a profité pour napesa mbote na Sisi Moi du Diamant Rouge et puis à un ami à moi, Alain Laba, na Edi Danfumu, hein, na Italie. Edi Danfumu, un ami, napesi mbote ebele esika azali, ya Maasi na Paris et Onassis Chibangu, baza ebele. Donc et puis Gisèle la Bruxelloise, et puis nabosani te Élysée Bambi, hein? Élysée Bambi, et puis ya ma fille Gloriana Bomengo Omos la princesse, hein? Gloriana Bomengo Omos la princesse, merci. Ok. Merci beaucoup. Tokomi na biso na suka ya entretien ya lelo, mais il y a la continuité parce que oyo ezali première partie tolobeli mpona TV, eza makambo ya ngonga yango tozwi vraiment temps mingi te. Toyebi ke tozwa lisusu grand journaliste na nkombo ya Omos, mopanzi sango monene. Napesi mbote bato nyonso tu balandaka biso na Dembanza London TV, opesa biso confiance ntongo, midi mpe pokwa. Nayebi ke absence na ngai ezosala mingi bino pasi. Nazongeli déjà TV, nazongeli mingi telefone na bino, nazongeli mingi batablette na bino, tout ça. Bokontinue toujours kolike, kopartage, esalaka biso bien makasi. Surtout commentaire ezangaka te vraiment na se, eza parmi babiloko oyo esalaka ke soutenir biso. Na souhaiter vraiment bonne chance na bato nyonso tu oyo bakobima lobi mpo ya koke koluka mike. Nzambe vraiment apambola bango mingi. Napesi mbote pa mama na ngai Elizabeth Dimbweni. Oyo nyonso aza na problème ya sucre, obenga na numéro totia place wana, ocontacte biso po mama Elizabeth Dimbweni azwi solution makambo etali sucre ya motu, donc diabète. Naye mingi koloba te. Patri Luvezo, Nenet Malonda, Christelle Kitunga, mbote na yo mpe bato nyonso tu balingaka kolanda biso ntongo, midi mpe pokwa. De Brune Original, nabosani yo te. Équipe nyonso tu ya Dembanza London TV oyo bazalaka toujours wana disponible kotravaille. Tozali na Omos, tozali na Mago Mobali Nzambe, tozali na Bob Kukisa, nanga moko de Denis Merveille mpe bosi na biso De Brune Original. Ah, De Brune Original, ah, de Mbanza London, le boss, deux fois te. Site eza moko na Londres et puis bato tu ya Londres, napesi bino bambote ebele mpona na bato ebele ya kosakana te, surtout bana Bandal. Ah, bato tu ya Londres, bokomela nga et tout, esala nga c'est bon, hein? Soutien na bino, temps moral, physique et puis financier, c'est-à-dire ya mpata, esala kitoko kosakana te. Kitoko. Bocontinue kopartage bémission. Nga au moins la noblesse de la presse congolaise, naza awa. Ezali so olingi olanda nga, kolokanga ni na gauche ni na droite, naza chez Mbanza London TV, chez De Bruno Original. Kitoko mpe elengi. Merci beaucoup, tokutani la prochaine fois. Bozala te Jacob. Ah, ok. Jacob, le grand caméraman. Voilà. Hein? Image oyo nde bolanda na monde entier, moto asala yango eza Jacob, le grand caméraman, et puis aza mannequin. Ok, eh, très bien. Ah. Merci beaucoup, que Dieu nous bénisse tous. Tokutani numéro mosusu. Merci.